rapport ya video na osalaki wana ya kobima Belgique eza poussière quelque part, elezaki mpo oza mpe na bafan, oza na bato no bazala kuna balingako. Ntango oloba yango, bato mosusu basepela ya nango te. Non, baya mpo basepela te. Belgique ya poussière, donc ovanda kuna te. En fait, bato bakolo babongo, il faut za complexe. Au moins Congo, bafinga yango tout le jour. Non, namona te Congolais mo asa vidéo, eh, ke te na Congolaise mboka na nga. Bato tu baa na Belgique na Bacongolais d'origine, baa Bacongolaise, Bacongolais. Belgique yaka babakiseli yo to mwa 5 ans no toboti kuna to okomi no Belge. Parce que comment okoza complexe makasi bongo? So bafingi Belgique, osali mpe video, eya kozanga na mambo osala. Belgique ya poussière parce que nga aire tongi tokoma yeba quelques minutes, tokita ndenge ezalaka serré senjo, tokita na tala mpe na fenêtre na bi na nde toyokela yango na moi nanga te. Poussière, bandako chocolat na bi ya bon. Oh, kaka nabenga na ye Gisele Zinda na mama na nga, mama na nga na Belgique. Nabimi mama koma boke moka poussière boye. Baza poto basiliki. Baza eloko te. Bonga na osepelisa bato awa oyo te. Belgique bakomba prince mikoso na bi n'importe quoi, seke bakombaka na bagombe na bango na bama campagne na bango, mais komona namoni te. Bana bavideo bango molakisa Karine na hotel na page moko boye, namoni batie video, balasa ndenge bavoiture wana ekombaka nzela wana, topesi bango devoir ya makasi. Est-ce qu'on aloba bongo te? Ndeni te, nga te bake Belgique bakomba yango, heureusement te. Mais Belgique ya poussière makasi, na okovanda kuna te. Bolimbisa ngai, non, ya te mbala okutu skale na Paris. Opréféré. Ok, voilà. Mais Karine Mokonzi, sikoyo tolongwa nano na sujet ya poto wana. Déjà ozongaki déjà, makambo mpe eza nango bien, santé mpe ça va, RTG mpe world mpe kitoko. Mais Karine Mokonzi, leader, quand je parle de leader, je vois plus bamusicien. Or toyebi ki osala émission na télévision na RTGA, oyo oza mpe na besoin ya bainvité wana, bamusicien mosusu wana bafo bayaka, balekaka nde balekaka chaque dimanche kopesaka baprogramme. Ntango ezalaka mwa baguerre na bamusicien, ozolobaka mpena, ozoloba mpena moke, olobeli mutu boye, olobeli mutu boye, quelque part edérangeaka mosala te na ndenge ya télévision? Bon, soki nanga na problème na bamusicien, mpo namona nanga mpe journaliste oyo nazala na ye problème te. Journaliste ya niveau nanga mona namoni te yango. Nanga na problème na problème na baleader oyo mpe balukaka baproblème nanga. Nde nasala émission musique oyo, baleader wana na yamba bango te. Me nayaka Karine Mokonzi, so eza bango bato basalaka bato sikoyo na baplateau oyo balekaka. Bajournaliste yango baza na nini oyo nga naa nango te? To basalela bango déjà nini? Moto na moto aa na ndenge na ye. En fait, nga ata nayambi nzinzi, omoi na ndenge nalingela mosala wana, ndenge nalandaka information partout, nazwaki mwa baappel, bato babenga Karine, Maître Gimsa ye oki oyambe te. Ezalaka te. Nga nga mpenza Karine, nalongwe na ndako na nga, olia ata nalala, nga naki oyamba Maître Gims naa na tana te. Nasola na ye déjà, ekoki toyaki na ye na Hôtel du Fleuve. Bajournaliste bayaki ebele oyo toyebi ke bayaya TV, bakombo kilo baoweleli nga mno yambo dimanche. Ye moko abike na oza fatigué mpo na obeta concert samedi, mais soki nazwi courage efo nakende gare centrale. Toyaki kuna, Lekechu amoni Lekechu, agangi abi: "Mais ce mec, il est fou." Ozwi niveau, mais bango namoni bango nde baose présenter: "Bonjour Maître Gims." Nga nde nani oyo? "Non, mon émission passe dimanche à 12 heures." Aloba na français, nga na oloba Maître Gims na lingala, ye arépondre nga. Va omoni nga na nga na complexe te. Donc musicien oya plateau na nga, oya plateau na nga te. Nga mode ya so na banzoloba na naloba moto ya théâtre, nasekisaka na bato. Tanga na poto babenga nga anti stress. Donc na wana makambo na koloba, omoi madame na nga Christelle Mobile ayebisanga chaque dimanche deya 12 heures na yamba atala bato na ndako. Donc dimanche nango makolamba bilobele mpo